connexion. Voilà, je suis là. Masolo TV, bandeko, ndenge zala kaka. Na ye lisusu, na émission lelo ya kolekisela bino bandeko. Bolimbisi. Nazo kota retard mingi, ba 22h nebi ke ba misusu baza ya kolala. Bolimbisanga vraiment. Misusu baza ya kolala, misusu bazo bimatongo, en tout cas nazo kota retard. Nazo zwa temps ya kokota ba 19h te ni 20h na koka kutu te. En fait, naza na lisolo moko ya kolekisa na tango oyo bandeko. Eza ya pasi mingi. Ya ndeko mwana mwasi. En tout cas, oyo ekomeli ye ezosenga kaka ke to partager yango na ba congolais mususu oyo bayebi na mambo te, baza kolanda ndeko mwasi oyo ponete ya bango pe na bafi na bango. Parce que nyonso biso ozomona tokoko kobomba yango te po bato bazokufa trop. Même na bapoto bato bazokufa mingi, yango tango baninga bazokutana makambo na vi na bango, bazo ya kolekisa yango na masolo vrai. Po ete ya bandeko o nanu makambo ngo ekomeli bango te. En tout cas, lelo na kozwa ta mingi ya koloba te, na kolekisela bino ndeko mwana mwasi azoloba makambo ekomeli na vie. En tout cas, vous allez toujours branché, ba o baza toujours connecté, merci beaucoup. Ba o baza nous connecté te na bi ke bisu balali, lobi ba kolanda. En fait, boyo ka ndeko na biso mwana mwasi makambo azokoloba ete ya biso na ba vie na biso. Nazo tia boyo ka ye, après nga na koloba sima, pona ni kozwa ta mingi te ya koloba. Vous allez bien? Ça va par la grâce. Moi, Bagui Pépé qui mais tout va bien par la grâce de Dieu. Nanga Sénéka Bandekonanga, donc, moment où tokomi moi moko mabe makasi badote bakomi na kindoki moko ya vis-à-vis bandekonanga o nakuta maki nango lobi pona mobali nanga. Non, tokangama na nzambe a malamu. Mobile nanga auto sur 3e anniversaire na ye. Auto zongo ba 3 semaines passées. Lobby na tongo tonga lamuki na mbeto anga te makota na douche boye mutu makile bandi ko bimaye. Donc vaccin wana esale be fait nango donc makila na zolo donc impossible. Na modi bon esalinga émotion na bina benga docteur à famille na bengi docteur à famille bisinga moyen pas déplacer ya pas na biso ezate parce que pe azana covid ay ko tindi nga adresse na kene na ba na urgence ba docteur privé na ville mo ikanga mpe na biso ya musikate na ngai na ju papa na bongisi rapide wa to kei na urgence wana privé. Tant comme to kote pe ba docteur wana ba talier ba konto ba bikeka o eza ya bango te, il faut to ke pa ba spécialiste na hôpital la monene na Anvers. Ngana bisi ba docteur wana mi to yo no hôpital mo eto kendeza te pour ba covid et simba te bi non bien boza place wana te bi boza côté mususu ko bata covid pe ba côté mususu fo bo ke po ko ba spécialiste baza kuna ba ko ba ozwa soin na ye. Pour qu'on fanda boete pour esa na bien te faut bokende kaka natalaki pe ka mobile nanga ndeka akomaki ko mama faible nga habité tokende nzambe ana biso to sali prier ngane na voiture tokei tant to komi na urgence ko na ba juillet oyo okota te ngabi na kota te oyo okota te yo zela na libanda oza pe na restriction te foza ka na libanda po awa ba covid bato bazokota bazoza na kati te papa mobile ngai papa la za bisinga okay yo ke ko fana na voiture mais dans le benga o kaka la pesa ba evolution de makambo zikende ngai bise bon après moi benga ba papa ke ba kisi na zolo makilango stopper mukie et après abisinga azozela bazoke ba makila tout nyonso basala contrôle bongo bako pesa ye suite moko na moni ahumele c'est presque ba 2 heures à 3 heures de temps ngana bi ndikamu nini na bina benga na bengi ngabi ndakala wabo nazomona ka suite tendeni position kuna ndeni ba docteur o depuis bakendaki nazomona mutu moko tengabi binga na bango soni na no binga bango tuna bango na no suki ba education ni po batika otokeni po depuis tongo tozalaki ya okay na binga bango moko bengi bango tanga bengi bango après mba moko ba eko ebisa yeke ba docteur aza occupé akoya après
moko ya ebisi onde eza boye to sali ba contrôle na biso ça va mais si on ndeke eza boye faut etikeli contrôle asuka faut oleka na test ya covid. Ah bon? Abinga azali na toi vaccin zo ba vaccin nga ba bi ote atoko zo vaccin pour miti mais faut leka kaka na test ya covid. Ba ko sali test voilà. Tant basali test voilà après bakamati bakei quelques minutes bata covid babengi oh monsieur tozio na covid bona boza wa pepite nga za na hôpital ba bia o touche c'est pas le cause de l'hôpital tozo benga ba docteur na yo ba bengi ba docteur et où meti ba docteur ba yeba lati ba bilamba na ba covid voilà ba ba masque wana minene wa donc loko ba robot ba ye wala mbango wa misato ba ekozwa o to ekozwa boye kozwa to kende wapi. Oh na miti otozo ki na likolo kuna fo likasulu ba konto muso poza na corona za na corona ya binga za na corona te soki na za na corona kasi botika ngai na kene kufanda na kesala quarantaine na ndako nanga oh mwa obima eza to obima te foto keno na likolo kuna kobima te wala ta bazo bane bon na nini na bazo bane bon ngala telefone to zaki na zo yoka tout après mo ba ta ba matine yo nga place populaire za ko kata te nga funa ko makabazo zo bana wana ba matina tant ba matina na likolo après ba moko ba ebisie o docteur azwa fois ça sur ba contrôle mususu tozoya ba ke ngana bisi papa la zalef mo ba na papa kima ngabi na minute okutuko koze aso ba salu ba contrôle mususu entre minute papa kima posoko kimite papa ba roboma no hôpital wana abio moyena ki na micho yate po babilamba langeza awa te ba pesi balati singa ba robi la bango na hôpital moyena bimbizate ngabe lokaka moyo kima donc o lala kuna te jamais ko la na hôpital po so ko la na hôpital c'est fini après moi c'est un docteur wana ye wana taba ye wana après ABC o bilamba na yo yango yo bazo bongosela yo chambre bako so mai na babutu awa comme ça lobby après le bosso lobby ne lobby docteur yo ça sous contrôle ya suka après ayeko lo basu so lobby tango tous bazo so mai na butu awa lobby ba yo cha ba yo joa yo ba ke cha yo na sali ya esika bata covid bazali wana ngana zo yo ka yisko après ne teke botika ngai na ke na ngana ndaku comme ça ya nazonga lobby ote jamais ko to ko kenda ko kesu ndako te o la la nga mama makambo ekomi sérieux nga binzambi pisa nga kimia na bandi ko sala na prière autorité ka la kadal banda hôpital wala bandi ko sala prière autorité na bandi ko sala prière na bandi ko sala prière na binzambi zo contrôle mobile nga ko bima aw ako lala awa te nzambi après mona bengi nga papa bima ko lala te poso ba zuyo kaka ba tie yo kala ba sondi wa bani ko zungu so ba mai na bangwana c'est fini ba bomi yo bima va ba zo ba ke tsona ba chambre na bima o ba ko tiki nga bilamba siko na yeba te no bimandi ba porte ngo tout eza bloqué na ba kota kala ba carte na bango so ba checker après carte fungami ba infirmier ba leki siko na micho we porte moyenne bimete poza bloqué zambe tension matingati na binzambe zo contrôle na olela te esika mayela moto suka nzambe yo nde bandaka yawe na ngina mona bikamo na osikoyo na mobai nanga akobima awa place wana ata bango balubike eza impossible abima te mais nzambe yo noza moto suko te makosala ka yawe na ngina mona bikamo na mobai nanga akobima na hôpital yo après moko aibisinga moi si moko azaki pembeni wape moto malade ba eko kota le wana pas docteur tango ba fongoli porti ba bimi porte teki poeli mama ya dusoli kala minute wala tanga dusoli wala ngala na te photo so wala kaka na badi suko ko guide ngabi o suko komi kote ali nazo mona porte ta sorti te nazo mona pesa ko bimete ba couloir lekebe ba porte lekebe nazo mete no bandila wapi ngai papa luka kaka luko bimo kima luko kima timba moko ayiko mona sorti ayiko mona sikoyo tanga moni sorti amoni sasemba moko ngabi kota mba moko akoti ngabi finiti na zero afiniti na zero abimi wala ngala kemba na ju voiture na parking esinga na chaki wala na yela ngo pembeni wala kote ya urgence sika ya sala ki wana soko esika na chaki mutuka nzoko esika ba kenda ki na kote mususu soko kwa so sika libanda wana namuna mutabi mata namuna kama mutabenga ona sadela libana zo mona hotel na recession angabi wapi yo na vertige na ba kola ki mamba boum
na bambani bapota naza na bapota na makolo ya telefone pouf natikali na 23% na telefone nga telefone enge katana mobali sabimi deja me nazomona ye te ngaki oza kote ni papa oza kote ni ye pa azuya kaka ngabi naza kote urgence wana ntango akomi kaka koti na voiture na démarre wu na kimisi ye mbala moko nga yebisi ye nayebisaki nzambe na nga okolala na hôpital ala te okolala na ndako na yo donc depuis lobi tokimaki na hôpital mobali na nga aza très bien aza bien donc malade bakoselaki ya covid ezalaki covid te banga baboma mobali na nga na hôpital yango na ngai nayebisa bino bandeko na nga tozala mayele ata rendez-vous ya normal kokende na hôpital te ba troisième vaccin bazopesa bato eza na vaccin mabe nga mona moni opa mobali na ngai yango na ngai nasele bino merci. Voilà, j'espère que bouti kolanda ndeko mwasi mondo eza na ekomi na suka nde na lobaka kaka nalekisi audio oyo bandeko mpo eyede bino mpe esika bozali parce que bato to baza na badistraction nde na lobaka batondi na bango esika moko bo ezanga ntina na esika bayeba baplace nini bakozala place ya malamu po vi na bango ezala bien bozomona combien les personnes na bafacebook bazokufa bino eteyaka nango bato te po ngaso nazomona bonku nayokaka posa mokili ute esilaka nango bato combien bazokopiblie bato babibembe koma nango ndeti nayebi te tobenga babibembe koma ndenge nini bamisuku bayokaka soni kopiblie bibembe mais kongola yokaka soni kopiblie bibembe te okangi moto azali kokufa ezosala osomo te ezosala pasi te motion te ezoteya yo te moto akufi mpenza ozwi kaka kopiblie ye kaka boye tie pe na page no akufi pasi te nzambe na ngai boti kolanda ndeko mwana mwasi nalekisi bino audio na ye alikambo uti kokomela ye alobi lekisa bandeko na biso bakongole toyaka po tosungana ndenge ezalaka bamalade eza trop na kati na France surtout partout bamalade ezali eza kobeta na baforme tout banda corona ngo banda esilaka nango te corona ezalaka kaka toujours ekontinuera kaka na bana mikie ba angelo ya nzambe bakomi kozwa bamalade yango en fait mokili ekomi na suka soki yo monaka mokili yango danse nga fo soki ndenge nini mokili eza déjà bien te yango bazoloba fo kosambelaka temps en temps po nzambe aprotéger biso maladi moko ya mokie kaka boye kokozwa yo kaka ememi mpe na liwo okei na yo siko oke ndenge nini fo toyeba etamboleli na yo ozalaki ndenge na mokili yango eske olingaki nzambe obandeki kosambela nzambe ozalaki na bamasumu te kufa na yo na kimia mpo ozala mpe na kimia ndeko mwasi apesi biso audio na ye ndenge kaka tolobi tolekisi awa ya mobali na ye ndenge aza wana azwaki bavaccin na ye deuxième vaccin awa na France ekomi susu fo kozwa troisième vaccin lisusu nazoyeba te bavaccin yango oyo bato azozwazwa soki eza eloko nini symbole nini tozokomprendre yango te parce que balobi nano tozwa vaccin liboso tozwi deuxième vaccin bato bazwi troisième vaccin lisusu en fait fo kende restaurant fo kende bar fo kende soki nini partout kokota ezosenga kaka fo nini olakisa papier oyo ezolakisaka osalisi troisième vaccin en fait nazoyeba te mondo oyo so bato baza pe na posa bakota esika oyo alingi akende restaurant akende McDonald's akende boye il faut azala kaka na papier wana bandeko na ngai nayebi te soki baoblige bato il faut basalisa ngo na makasi tozoyeba te tozwa bavaccin yango tozwa bavaccin te tozokomprendre mambo te en fait tokomi komibanga bavaccin oyo tozobikota na nzoto ndeko mobali azwaki vaccin na ye malamu azwi vaccin na ye deuxième troisième vaccin aye kozwa kati na nzoto na ye bandeko oh nzambe nanga nde omoni mwasi na ye ndenge azotémoine alobi ke makile bandeki kotange bamie na hôpital ekomi o babanda kotia ye lisusu basala ye nini bakotise soki kota bato moko boye lobi oyoka soki azalaki mwasi moko boye aza vraiment mwasi moko ya bonzambe mpe te mwasi moko boye ya yuma angaka pede mobali na yo yoka kaka koti banda akotaki bayo opeseka nouvelle boye o mobali na yo tosalaki ye boye tosali ye boye akufi nde bajene ebele bazokufa na bango na bapoto awa tozoyeba te pourquoi tonga kokota kaka o bazozongisa mai o bazoperfuse o bazosala boye o bakangi bapema komi kopema na batio soki ndenge nini position ezoyebana te soki okoti hôpitali en tout cas faut tia kaka nzambe liboso soki nzambe aza te liwa eza vraiment eza ezotake na baforme tu bandeko na ngai
boyoka audio ya ndeko mobali ya ndeko mwasi aye kotikela biso na ntango oyo tolekisi yango mpona bandeko nyonso na biso nyonso biso moto tozozwa baverset oyo ya 3e verset kati na France awa toyebi signification nango te tozozwa yango mpo tomiprotege me toyeba kosambela mingi toyeba pe verset yango tozozwa yango par rapport à quoi parce que tozwaki 2e verset eloko moko te toujours mamalade ezozwa kaka siko nayebi te 3e verset toujours kaka maladi. En fait, mutu ninga zana déjà a eu 2e verset. A que j'ai des 3e verset. Mais verset o ya juana zaka toujours na corona. Toujours batté mondo yo na France ango. En fait, ça passe mingi vraiment ya passe. Na bana kutu ne bazawa na bakomi muke kaka bana test. Muke mwana test. Muke zo ko zo mwana. Kende ko tika mwana test. Bana bakomo zo bana ba corona, ba virus, ba symptômes. Bana bakomi nazo comprendre te. Mais bana bazo sakana bango bazo lia. Bango bazo baka bana bazana ba symptômes makambo ebele. Toujours baté monde ngo soki zo kende wapi. Yango photo sambela mingi. Maladi mususu za maladi o nzamba permettre te na bana na ye. Ceux qui zaka bango banguna mbazo tinda ba maladi o po ba détruit bana nzambe ceux qui yozana na bonzambe eloko mo pe mabeko ela ote quelque chose mabe maladi yango pe ye na vie na yo pe ekope ko memo na liwate ko ya pe manipuler o pe ka muki etiki yo pe vie na yo mais ba misusu bazo kufa makasi omona mutu mususu kaka bwebu oyo kasango kaka oh ndeko moka kufi oh akenda ki boy oh asala ki boy pona nini maladi yango ekoki nzoto na yete ememe na liwa to sala keba na ba hôpital tozo kota ka bandeko tango kochi hôpital ojuka maladi mo mukie kaka po sambela pe ka maladi yango obelela pe ka nzambe pe akobikisa yo meli bakisi no na ndako taleli nano soko bika ka nona kene ka mba moko hôpital kuna ba kozwa ba maladi mususu bakangi yo complication bandeko kombele bato bakufi même na bapoto awe bele ba jeune ba papa ba mama kombe ba mo kutu mindele kutu bakufi lokola basoso to yebite pourquoi bakufi ba forme wana quelque chose malade yango ezalaki ya grave na poto awa e bomaki nango pe batu ba forme tout mais silaki diminaki mais eye lisusu ba symptômes moko boye ye lisusu ya ba fièvre comme ba rime comme ba kusu comme ezoyi ba na position te au fait mondo yo faut ko tika ka mabe faut toujours ko sambela na bosolo parce que soto zanga na ba distraction na lobaka eza pasi mingi bandeko en tout cas na leki semino audio oyo boyo kisa bandeko na bino bandeko na bino mususu ope bazala baka oyo baza koyeba ndeko mwasi apesi bino témoignage na ye soki azaki mwasi ya makasi te mais alingaka pele mobali na ye kati ya hôpital ndeka ba docteur bazo kotsa bato bazo kesala bato makambo moko boye mystique bakotia ba sonde bakotia ba appareil ya minene bakola tso ndenge moko forme pembe kokata mayo kaka na hôpital kaka nengo lali wana pema pe keyo babimi pe wana o ezaki boye to comprendre yete akufi toke ni mbangu hôpitalite soko mono za na maladi kati na ndako na yo ba virus yana ba symptômes juyo eza na ngona ba manière rebelle ope kuku osila nango osambeli pe nzambe na yo akoko yanola mais soki lobi nona kendeka hôpital na hôpital kuna ba nga ba sa lo test soki ba fièvre mobwe okay ba sa so test ba juyo na maladi ya corona yeba ke ba ko kanga yo kuna soki ba kangi yo e comme makamususu oyo kaka lobi boye o ndeko na biso aza susu te o abela ki corona kufa na corona o abela kaka fièvre o soki eloko ezo sala bongo tozo ebate et tozo ebaka ki bazo kufa na ba corona mais na kati ya ba corona ezala suna makamu susu bomba misu na kati en tout cas faut kozala mayele mingi na vie faut kozala mayele mingi na monde lelo monde ngo se bebi nango tokomo vivre na so na keba ndenge eza boye tango za muta ba sentiment zo mona ya ba liwe bele boye faut kozonga pe mutu ulukelungi na nzambe po liwa mukole kozwa yo oke na yo pepo na nenga kimia otambola ki pe na mokili ya se malamu ke pe mapenda ne baloko ke repos po mingi bakufa bakenda ba repote ne bazana ba ame zo tourner na bisika ko vande zate po batambola ki pe malamu te nani ko yamba ame na yo muta ko yamba ame no azate parce que otambola ki mabe ame no eke wapi okopemela kote nini en tout cas monde se bebi bandeko pour partager na bandeko mususu ope baza na baka maladi ope baza toujours na ba problème ya ba forme oyo na bandako na bango bazo bela bazo bisusu pe baza na ba hôpital on ne sait pas mais boye bake ba corona oyo eza maladi moko
ya mystique, eza maladi moko ya bonzambe te. Eza maladi moko boye créa me na ndenge moko ya mabe mingi. Na bana mikie, na bikolo, to komi kuvivre ba masque, ozo kenene ntufuma, ozo kota na ba bisi tufa, ovandi kaka masque, ozo sala na masque, to komi batu moko boye neti bata prisonnier mais toza na mokili ka ya bonzambe. Soki po lobo tambo na masque te, liwa mobimba wana ozo mi pe oza neti ko olinyo mi boma na yo. Potango longoli masque, eza neti obi kenena kufa nanga. Po ba virus ndenge kokota yo, eza kaka pasi tango ko beto lisusu. Mawa mingi susu omona kaka boye lobi aza susu te lobi akufi pona nini ba virus deje ko ya omona lobi eza pasi mingi ndeko oyo apesi nga pasi alobi mobali na ye ndenge bakangaki ye na kati na virus azaki mobali moko fale mwana na ya betaka soki bale siko ndenge za wana akenda kotala ndenge mwana na betaka babali ndenge zala siko po akota fo zala na 3e verset wana soka salisi 3e verset wana te akoko kota te ezala na restaurant ezala na McDonald's ezala partout kaka o ezaka ba milliers bazato azake belé avokota fo la sa papier o ezo la sake auto salisa 3e verset liboso zaki 2e verset siko ekomi 3e tozo comprendre mambango te mondo yo soki 3e verset après 3e te soki ezala 4e verset to komi na suka nzambe atale na biso likambo oyo mokile bebi makasi mokile bebi makasi ezaka kindoki te neto baka bandoki bakoma kolia batu virus pe ninga zana azapeka na mokila zo za ko rompwe e virus ezo sila te na mindele baza mayele ya ba forme boye bazo longa virus te ezo kamusa même mokili vraiment oh boye na retard neza boye na retard bongo bandela Shekina bongo bandela vraiment oyo ka audio ya ndeko na biso ne na lobaki témoignage na ye ya mobali na ye oyo pena ngaka perde ye pona ba maladi eza kati na potowa ya ba makambo ba virus vraiment eza pasi mingi to yebike mingi ba kufi ebele kaka na ba virus azwaki virus kufi na virus boyebi te pourquoi kufi. En tout cas, ye a ekomeli ye penza boya moni yango na misu. Ye pena ayibi mobali ne ya koyiba. Ndenge zana ye moko mwasi muta défendre mobali na ye. Eza kutu teke soki nini non. Ta oka ba kotisi mobali na ye kana kati hôpital ba kanga ye kuna ba longole bilamba ba leti ba bilamba ba hôpitali. Ba tsayi ba sondi ba pareil mwana mwasi alobi jamais na ko autoriser. Jamais na kotika mobali na ngala na mbeto yo. Jamais nga na kozonga ndaku ya tika lawa pardon na boyi na yoka o akufi mwana mwasi wana lokola mobali na zaki kaka na hôpital kuna yepe telefone na zaka ameli bwe azo yoka ndenge ba docteur ba oswa na ye toko tindo ko bwe toko kocho bwe photo chomai photo nalika munini mutaoto zo déjà 3e vaccin tant mutazu 3e vaccin auza su na virus te e bongo siko bo jui susu corona na kati njoto corona ngo ezaka katisi ko ezo manipuler kaka na forme nini ezaka muke osalicitesi oza na corona ata oza na ngote bazo kosila kaka bato oza na corona en fait tozo yeba te eza nini na mokilo nzambe na ngai mwana mwasi wana atuka nzamba pambola ye aza mwasi moko beni vraiment ya makasi aza pe mayele poso ezaki ba yuma ya bana basi mususu o mibali bakufa bazaka toujours kotala boye bazozwa mayele te mobali ake hôpital yo vani no ozo simba chombo ozo tala na oba buzoba ozo ebateke mobali aza na kati ya hôpital tala moninga mwana mwasi nenga sauver mobali na ye mobali ake na hôpital obi jamais na kotika mobali na nga na hôpital parce que nzambe na biso pazali a défendre mobali na bimisi mobali ne ya koyiba penda bima papa bima kotika na kuna te na ningi kutu te na okoya kufa na okoya kopenda yo tala mobali nenga bimisi mobali omoni sengo c'est ça la vie il faut que la misuga faut que la njunju faut que yeba ko guider chemin yo moko ezande nenga longi na ebo eza kutu te muntu moko yaki abenga kindeko moko bo yako sunganga te asali bobo kasi na ye moko abimisi mobali na ye bazongi na ndako bazana bango bien na ndako siko yebi sanga ndeko mwasa lobi na ndako ngana mobali nanga to fani na biso ali to za na biso à l'aise mobali nanga ni mal à l'aise ni eloko te tozo lia to fani na biso sikoyo bango kuna na hôpital balobi mobali azaki malade. En fait, toujours comprendre makambo te. Parce que banya ba kangela mwa mobala ngo nini, maya ngo ba zongse ya nini, pe ba pareil banya ba latise nzoto ba yali kambu nini. En fait, toujours mayele. Batu mingi o bakenda ko céder ba nzoto no bango na ba pareil.
ya ba hôpital wana ba konja bango ba tia bango ba sondi banini botika ba makambo wana bozo kufa pour rien ba peme zo katana bino kana ba hôpital kuna pour rien tango mono za na corona ba manière ezebele ko benga batu nini na ko sala ba yede yo moko zo sambela pe quand même oza constater kangami na ndako nzamba ko sala yo ko zongi na forme mais soko monika na ki na hôpital na ki mwana na lesi moko yo ko le hôpital okende kuna bake ko sala makambo boyo lobi akendaki hôpital azangi na corona akufaki tozo e bates ko kufelaki na corona to bango moko ba dorte mbasali ba piège na bango moko pe batongo misala ka mabe toza mayele bandeko mondi se baby nango mondi se bebe sika ko kimela ezalite kimela wapi bandeko botala ka batu to balamungi na tongo tala kaka batu bele kaka na bagarre wana bango nyonso ba masque ezote ya biso te to mona ngo sentiment sengwe eza sengo te eza kitoko te tozo vivre na liberté te soki toza batu tolongola ba masque totambola minoko bongo pourquoi tozo bomba parce que toboyi liwa ete ya biso tango vandi pena na ndako constate otali pena pourquoi toujours ta ba masque pourquoi kaka vie na biso boye nzambe pourquoi to vivre boye ka na bana classe bana baza 8 ans 9 ans 10 ans bakomolati bana ba masque bana baza tout fait na ba école kuna bazo tanga malamu te oyo kozotia mwana masque maman je vis pas ça azotia na bana batu kutu ya mikie ulati bango ba masque po nini ba maladi kaka koti na mokilo et ça passe mingi bandeko na ngai en tout cas témoignage oyo ete ya batu nyonso vraiment soko oza na maladi to oza na virus to ozoyoka mal à l'aise kowela kokende na hôpital te zwa temps vraiment yo moko kende tala ba pharmacie salisa test soki ebimi okangami na ndako yo moko ozomela bakisi ozotokisa soki bibi tokisa yo moko nzamba kosala ozosambela oyoka kaka esi nango mais soko oke komibwaka pa badorte eza pasi mingi lobi oyoka kaka ye abelaki corona kei kaka po akufi na corona akufi ne na corona te basali ene ba makambo moko mabe kaka kuna na kati ya hôpital kaka kuna bango moko bato hôpital kaka bango moko bayebi eloko ni basali bakomi kolongola ka mitema batu so bazoke koteka ngo bazolongola ka biloko na banzota batu je sais pas pourquoi toujours vivre bo nzambe nazo mituna nga moko na micho yo meme nga nazwaki de vaccin parce que liboso babaki ozwa vaccin moko nake nazwi vaccin liboso nazwaki na vaccin liboso tango babeti nga vaccin mama nayoka vertige moko na vanda kaka na kiti boye na kutunga na ndoka sene na kufa na nga po na yoka ba vaccin mpe zoboma ekomi place nyonso okota foza ka na vaccin en fait nazoyeba te mokilo yo nayebi te mokilo soyo nazoyeba ngo te mondo penda parce que nazwi vaccin na yoki vertige yokanga place na yoki vertige neti na kufa ko na vanda wana docteur alobi kokende te zala wana 30 minutes totala yo ebika nde namonaki mutu mobwe namona azwa vaccin koya na sako mama na ngai ye nakendeka po baoblijaki biso tozosala nini tozosala muzala wapi partout kokota kaka vaccin en fait tozalaki na choix te babetanga vaccin moko nayoka vertige navandaka na kiti boye vertige neti nakufa nazomona mutu naomona vertige mokili neti zobaluka mposa nakweya alobi ezalaka wana navandaka wana nayobaka na motema nzambe ngai eloko mabe ekomela nga te nzambe ngai kutu te ngai na nga kutu te nini soki pema bamema nga urgence ya babengela nga bato hôpital bakomema nga nakele hôpital naboyina nazolobaka na kati ya motema ka bongo namoni mpe ka 30 minutes yango ekoki alobi c'est bon tu peux aller napima mpe na ya na mela mai na nga mpe bele eleka deuxième tour rendez-vous susu deuxième na ke babeta deuxième susu vertige susu nalobaka la même chose ka nzambe ngai te eleka nango mpe eleka nango mais tant na beti une semaine pe na koma koyoka ndeti mona neti mokili ezobaluka vertige na koma ko bapema mokuse namoni fait que ba vaccin autojwaki en fait ma mingi vraiment ma mingi skoyo malade yango fallait si la malade yeli susu baiza utu api baiza bike nazo raisonner mingi li solo to betaka wana
soki na kanisi commentaire no bike nazo seka makasi na komi so na koti na nga ka direct boy nazo seka kaka commentaire no zo sekisanga makasi baiza franchement en tout cas na bandaki déjà na lekisaki audio moko ya ndeko mwasi oko ye na retard na si rolandango franchement ndeko na ngai nayebi te ndika kokomi wana eza pasi mingi nazoloba toza oblige kolata masque totambola na bamaske toza oblige posoko otikali kaka munoko boye eza pasi mingi yebisa ngai otikali boye kasi omisede na liwati obimaka nde naza boye na munoko boye non il faut tiaka masque olati masque nde obimi ozomona ça va quand même pe masque yango nga na kamwaka olati masque mozoyoka basolo ebele nazoyeba te soki solo yango ezokotela wapi po moto alati masque akoyoka solo te mais ozoyoka basolo soki mokoti esika moko ape solo parfois koyoka solo nyonso ozoyoka yango o moto azolamba kaka nde olati masque ozoyoka moto azolamba boye tshunga nyonso ezokota na masque en fait virus ezokota te ezolekela yanga makasi pe masque yango soki otali yango nazoyeba te eloko nini oyo ekasaka po virus ekota te balati kaka bato bamaske kaka bato balataka bamaske ti wapi tala monde yango ndenge ezokendele bandeko yango tozoloba fo kaka tobanga nzambe parce que maladi oyo nayebisa bino eza ya nzambe te maladi oyo eza ya nzambe te maladi oyo vraiment eza bango moko bata misala batindi yango kotinda baza na basacrifice baza posa pena basacrifice ebele penza na monde oyo po basukisa soki nzambe nayebi te baza posa basacrifice na bango ekoka bazwa makila soki bazoteka bapoumon soki nini toyebi te yango moni bana mikie baza kozwa ngo me baza kokufa te po bana mikie bango ba angelu baza bango na likambo te nzambe mpe akopermettre te bana mikie bando kufa po mona mokila ngo kufa pe mbala moko mais babiso siko toza mikolo déjà toyebi mabe na malamu soki tozotambola malamu te eye yo pe nde jui yo pe soko ozanoka moto moko boye destin ya mabe ebeti yo pe lobi po kati mote mokufi mais bamisusu pe omona pe ye nango pe aza na ye kaka lese eza destin kaka nzambe asunga biso apesa biso makasi apesa biso aprotéger biso nano kutu surtout aprotéger biso po mindele bakufi kutu ya kosakana te kutu ko mindele bakufi bato mwindu musu pe bakufi ebele kutu ya kosakana te bakufi penza eza maladi moko mabe ya mabe kutu ya mabe nga kune naza bata na moni na vertige symptôme ngo eza na salisa na nga test te na prier na nga na meli mai na meli bakisi na vandika bongo yango moko kokufa kaka yango moko jamais na okomi tika na hôpital ke ngai na kaka vertige na yo ka boye ba kokotsa nga kuna basali test oza na corona mbala moko kuna baketsanga baba pareil na bango esiliti obi matin ba compliqué vie na yo obi matin okay mbala moko libela eko makaka sango muto akota ki boye to comprendre te to tie ba sonde boye zoki nini akati ne motema bapema ngo ndenge eza boye eza yango bentufu mapema kutu nde eza na soki okote esika moko boye ozosanti pema neti enge kata nango enge ekende nango soki bakeko entufu esika moko boye yebisanga omoni teke eza pasi mingi en tout cas naye koyebisa bino kaka bandeko posala keba na maladi oyo verset 3e verset déjà bakomi déjà kobango tosala 3e verset nayebi te na baafrike soki bino mpe boza d'accord awa na poto babifo batutu bazala na baverset na banzoto 3 verset wana fo kozala nango obligatoire ne toza boye kutu McDonald kutu na okota te restaurant kutu na okende te po nde eza na okokota na ondeni po na porte kaka basécurité bazana bazosengo déjà wapi verset no 3e verset na olakisa papier nyonso wana so oza nango to okota te baplace mosusu tozokota kutu su te fo obligatoire 3e verset siko ntango mpo omona mpe kaka bongo omoni okoki te oke kaka babeti yongo susu soki nzoto na ope eza malamu te na baverse oyo tozozwa oyo bandeko soki nzoto na makilano eza makasi te oza mutu moko nzoto faible bandeko ntango akobeta verse soki mokolo wana ezaki nango ya yo te
ndeko na nga ana poto azokufa masomo eza bato mwindu bato nini tu okomona kaka boye ekobeta yo na ndenge moko pe bapompier baye baramase yo pe olembi okomi neti soki pema mokuse baketya yo bapareil wana soki pe pema ngo pe okoki na yo kutu te mbala moko okati motema kaka okufi no pe mbala moko yango yo kaka akufaki akufi na nini ya korona korona ngwe pasi mingi bandeko na bavaccin oyo ata kovoyage kaka oyo faut nyonso koko osalisaka bateste il faut toujours bavaccin nyonso ekomi kaka vaccin teste korona ekodomine mokili en tout cas eza pasi mingi bolanda témoignage ya ndeko ete ya biso esika biso nyonso tozali bandeko tosala keba badorte bandoki deja bakoti bango moko pe bazosala makambo moko boye bakotiko pe na mbetu bake na bango basali yo nko nde batiki yo basali yo nko bake na bango yo tozokunkula na mbetu kuna baza te yebisanga okobelela nani okoloba nani bakangi yo kaka bakei alo komona kaka boye mopema okati motema pe bango baye ete ya biso bandeko mondi se bebi nango mondo oyo eza nango suki toko te eza nango suki toko te komi na temps ofo kogarde kaka nzambe aprotéger biso tosambela tobanga ye mokolo liwe kozwa biso tokenda biso na kimia sesa mais soki tobike non malade ezali biso tozaka na mabe malade ezali kindumba malade ezali kofinga malade eza kotonga malade makambo moko mabe kaka totondi nango yebisa ngai lobi kaka komona boye tokufi na masumu moko boye tokanaki te mais tozomona nyonso ezoleka mokilo il faut eteyaka biso eza te ke omoni bafacebook na yo baningano bazokufela papa mame nani bazopiblie butu moi bazotya bafoto nga bokutu na kamoka nzambe na ngai butu moi okoka page na yo nyonso bato bazopiblie kaka matanga lelo apiblie noko lobi osoki na lobi en fait nazoyeba te mondango soki eza ndenge nini vraiment nzambe asunga biso alongola biso na distraction tosambela yo solo tobanga ye aprotéger biso parce que soki ozosambela na yo malamu mingi ata ava kobima osambeli yebisa ngai bamalade yango ata eza makasi ntango osambeli nzambe nzela nazokende protéger ngai mamalade oyo eza mosika na ngai beleli na yo deja okei na yo eloko moko ekomela yo te mais yo soki obima na ngulungulu presse eloko ozoluka ebani te ezaka pasi mingi wana kosulaka fièvre betinga eza nango problème te ebeti nango yo mais oyo susu bakorona ya makasi susu ezali bafièvre kutu eza biloko ya mokie bakorona lisusu eza oyo ezake soki emamiki yo na nzoto wana ezosengama hôpital lisusu okobanda ozala fièvre suka nango ale kende hôpital kuna kende kosila na bato hôpital ale lobi pe oyo akufaki mpona nini korona ezwaki ye aminegijaki na ye c'est ça vraiment bandeko na nga lelo naza na masolo te naye kolekisa bino audio ya ndeko na biso en tout cas tokutani na masolo na biso toujours ndenge ezalaka bozala toujours branché ya kopartage ya koaime ekosala bien mingi bolimbisi nazokota retard nde na bi parce que naza na temps mingi te ata nasali ndenge nini nakota avant nakokoka ya kokota avant te mpo nayebi ke soki nakoti avant esenga bato ebele bazala mpo balandaka misu mpe balali misu baoke misala oyebi kaka ba 22h0 ozoloba émission eza misu bato bazotala bata volonté misu mpe baza na temps te mais naza na temps mpenza te bandeko temps ezopesama te naza na temps 22h kaka oyo ngai nakoki kosalaka baémission na ngai bata moi kala nde nazalaki na bata ziko bata eza susu te nakoma okipe makasi en fait c'est ça vraiment boza malamu nzambe abatela bino toujours prière kaka nde nalobi tobanga nzambe parce que nzambe alingi biso mingi totambola lolenge ye alingeli mpo monguna alonga biso te soki biso tozomona baka baliwa tozomona bato bazokufa tozomona na bapage tozomona bakolege bato kutu oyo tolia na bango bazokufa mais biso ezoteya biso te tozaka na mabe tozaka na buzoba tozaka na bakambo moko ntina te en fait bande
omona pena camarade o yebi penda akufi o botambola kinye penda akufi atiki yo mais yo penza mutu po zonga pe mutu amina nga akufi atiki mokili bongo ngai okobanga nzambe okomosambela na yo okomi otracer chemin no na kimia mais soki yo moni ke mutu anga akufaki elobele eloko te yo toujours ozomilasa kaka mokili oyo yo kaka yo ndeko yeba ke nyonso kotikala nde kaka komama toute vanité wana kotikala nyonso mokili oyo kotikala mutu akokende eloko te ndenge oyelaki ndenge okendele ata ozali ndenge nini nyonso kotikala bandeko na ngai ya malamu eza kaka tobanga nzambe totosa ye mpo nini mokola suka tozala na ye elongo biso na ah bon to babayiza kote na bino kuna na limani eza bongo bino de varsin pamba kaka mais ndenge nini kote na biso na France eza toujours kaka balobi 3 varsin babi 2 varsin susu te 3 varsin parce que malade ekomi sous makasi to comprendre yango te eza nayebi te par rapport ndenge bato bazo en fait biso balobi 3 nga nayebi te soki nazala nini nga mpe na zwi 3e te mais nayebi te soki nazwa yango to te nayebi na nga te mpo bato bazoba 3e mpe ezobeta mosusu mpe ezobeta te mosusu toyebi te tosala nini tokomi na suka nini azoloba monde yango se bebi Sarah la Rose monde yango se bebi bandeko ma fille kombono nde zia na natanga kombono bien lelo zela Arnafi merci beaucoup en fait ndeka na lobi bandeko ba vaccin oyo to kita to mata ba ko betisa biso ngona makasi ata kuto lobi oza soki nani po soko ngo voyager ba ko senga ka attestation izola sa ko betisa ki oza na vérité partout ko mata na avion na ebite misusu bazo mata avion sa vaccin na ebite so ba pays nini mais biso ke France ngo voyager ngo kende ba fo vaccin toujours robetisa ngo kaka o kito mata mondi se bebiti ato binanga ila lingango te o ngo sala loko mo boye esenga kaka vaccin en fait ozana choix te obetisa vaccin eza pasi mingi bandeko na ngai esi biso mayele surtout masque na zo sabino bana nyonso oyo babandi na baage ya ba 6 ans 7 ans 8 ans bazolata ba masque na ba école bana no yoka bazolia na ntufuma bazotanga ne taka bana bazotanga na école bana ba 6 ans balati bango ba masque bana batamikie basali nini kolatiaka bana ba masque bongo basali nini bana bato ba angelu ya bato ya nzambe bayebe loko te basala lisumu te kolatiaka bana mikie ba masque malade yango ebandaki ya makasi kutu ezwa ta bana mikie te mais siko bakomolati bango ba masque ekomi kaka muke kaka bana baki école muke yakozwa mwana salisa te muke zongisa muke en fait ba mama bakomi na punition omona to ozalaki oyo na mosala bakobenga kokata foke kozwa mwana osalisi test covid-18 pourquoi bazosala bongo toyebi te mwana moko aza contamine ya kozwa bana no mpe salisa toyeba ok kosalise boye soki azwa na corona vanda na mwana 7 jours siko yebisaka moto azosala fo kata mosava na mwana 7 jours ekomi punition moko awa soki po vanda na mwana 7 jours na ndako soki abongi azonga ekole yoka susu mwana moko so contamine zonga na mwana no keno salisa test bato kosala ekomi keba surtout ba mama bavandi bazotalaka bana eza pasi mingi na yebisi bino monde se baby bandeko tala témoignage ya ndeko mwasi a défendre mobali na ye alakisi pena za mwasi ya bomwasi azwi pena mobali na ye alobi papa jamais okolala na hôpital wana jamais na koko tika okuna bake kotia ba pareil ya likambu nini ezaka makile tangi yo bazwa kaka basilisa makila bapesi okisi soko za na corona kota na ndako vanda 7 jours nde bazovandisa bato 7 jours c'est tout esili nango bongo bakokangela na hôpital ya likambu nini bakango na hôpital o mwasi na ya kende etikali mobali fo atikala batia bazongise bamai mwasi na lobi jamais nga na kotika mobali na ngai jamais ndo moni asaliki tu mobali ne pena guide mobali na ye bima kaka kuna jamais kokozalana mobali petit ye aye ko bima pe atie na voiture ye wana baza na ndako baza na bango bien alobi ni problème baza bango kimia siko ko kango balinge bakange na hôpital ya likamuni
Muni mamango so soki za basi mususu pa moni mobali anga zo bele papa kenene ka kolala na hôpital ya zongi na zo lia semuna lobi ko bengi ka mobali nongo kati mutema abani ko panza sa nyonso ana ko sanga ko yeba foko za ko yeba tala muninga mwasi azo défendre ba forme boy azo défendre ba forme po lobi na ko bomba likambo yo te il faut na ya na ngona ba congolais nyonso po bato bele pe ba okufa ba corona mingi bana mibali basi bazo kufa na yana lisolo ngamo ko komelinge za kututeke ba betelinga mobali na ngamo ko akuti na bimisie na kati hôpitali na Bruxelles ba bimisie na hôpital ye moko mwasi alobi jamais ko vendre na hôpital po ba longola ke déjà bilamba ba changer bilamba ba hôpital ba lingi ba kanga yeso ki na nani kuna soki na kati ya bato baza maladi bato nyonso bana ba virus ba kange na kati kuna ba sanction bato ba virus ata yo moko bandeko nanga o likambo nini oyo o likambo nini oyo nzambe na ngai so to bange bala lisena bato ba virus wana o baza ba virus angaka zwa su corona ngo bien ata zaki nango après o mona ni ba kotisi ba tie ba sonde ba lati ba biloko bango wana alali na hôpital bazozo ngisi ba mai wana ale soka zane mutu moko faible na nzoto oyo ka peme ko mo kita ba dote ba ke sala réunion na bango kuna ya kosola ba français bebele na ye kuna kumona zo kunkuta kuna na kati ya hôpital na basingane na bazolo zo kunkuta nani akoyoka yi nani akoyoka yi ako na kaka kukuti mutu azoya te ye wana kati motema tant ba dorte ba yo kuta ye déjà kati motema c'est trop tard il est parti oh là là c'est pour ba linga ka ba français kaka oh là là ndele yo kasa osani oh là là ba ozoka ba bengi ka moi si tu peux venir ton mari allez ekomi mama tanga suko panza basango nyonso ezala pasi mingi bandeko tozwa mayele na témoignage ya ndeko na biso oyo soki atindi message oyo na bino eza teke po ba distraction to aye po distraire bino non aza mutu aza na makambo na ebele amoni vraiment makambo oyo ngamona ke ko découvrir ezaka ba maladie moko ya kindoki ba vaccin bango ba troisième vaccin ya kindoki pe ye moko asanti kende bakanga bato hôpital wana eza ba jeune bango pe pona ko bebisa bato ko boma bato bango moko ba mindele ba yebelo ko ba zoluka en fait ye moko ke découvrir yango ayeli bino alobi bandeko esali somme émotion alobi azana ba pota kutuna ko kweya aza penda émotion penza ya émotion tala kaka le père de mobali na ye bandeko nanga ndalobi non akoko tika ngo boyete nazwa nakabula bandeko pe bayoka makambo oyo penda ekomelinga yo pe sikeza suko yoki yango ndeko partager na moninga na yo pe oyo ba message ko kima na hôpital pour ba ko kufa pour rien malade eza na ngo solution eza kana na solution pe na ndako pose solution pe mais soko ke ka hôpital po mitika mondi se baby mi protéger malamu en tout cas popé nzamba batela yo en fait on azaki nango lelo yango wana tokutani na malasima masolo vrezali bo sekete awe za place masolo vre makambo elekaka nyonso soki mutu paza na lisolo soki mutu aza na témoignage aza na eloko koba toza na biso na droit ya kolekisa eza problème te po bandeko tu bazo mayele en fait tokutani na masolo na biso na koleka toujours ndeka na lobaka po na masolo na biso TV vous allez toujours brancher toujours kala na page vous partager eza bien vous amalamu tokutani malasima bye